Ndeni ngai nakumbi zemi na ngai 9 mois, nake obota mwana kizengi. Mais oyo mobali azosala, mwasi azoyeba yango te. Bandeko, bolanda nga bien, mwasi azoyeba eloko mobali azosala te. Ye azomona kaka mobali aza na bambongo na ye ebele tututu, mais nzoka nde mobali déjà akenda kosimba nde kisi, akenda teka nde mabota. Mwasi aboti mwana kizengi, azoyeba mpe te kobanda ndenge nini. Bolingo mobali ande kopesa na affection nyonso ezala, surtout akoma opesa nde balesbienne, akoma opesa bapédé. Mobali akoma na ye pédé. Nana Efie asungaka badémunis. Nana Efie esungaka, kolemba te, kotika. Nana Efie motema malamu e. Bos'abonner trop na, bos'abonner trop e. Na planète Nana Efi. Bos'abonner trop e. Na planète Nana Efi. Bos'abonner trop e. Mbote mingi na bafans nyonso oyo bolingaka émission ya Bénédicte Ilonga la Cersu ya babi. Tos'abonner, tos'abonner na planète Nana Efie. Babi mama pasteur moko akanga masolo bachaîne nyonso ya YouTube, babi eza kaka mama pasteur moko, mama Nana Efie. Babi Nana Efie nde makambo. Mama pasteur, napesi ye mbote, mobos ya yango wana. Mbote na motu nyonso oyo alingaka émission na nga, napesi bango nyonso vraiment mbote, mbote, mbote. Oyo eza Bénédicte Ilonga la Cerci. Boyebi toujours Bénédicte abetaka toujours lisolo. Bandeko na ngai, bafans na ngai, bozala toujours branché na chaîne na bino Planète Nana Efie. Nazali kobeta lisolo na nga ya mokolo ya lelo, ezali histoire vraie oyo esalami na kati na Angola. Bandeko na ngai, boyebi bien ngai nabetaka histoire moko oyo esalaka, ebakisaka en plus na bavie na bino, na mabota na bino. Nazobeta lisolo ezalaki na couple moko na partie ya Angola. Couple wana, fille wana azalaki na mobali na ye, azalaki na bolingo na mobali na ye. Sikoyo mobali azalaki na mwa bamoyen, azalaki na mbongo te, mais mwa bamoyen, mosala na ye moko asalaka esungaka ye azwaka mwa babikie. Mais ye kokóma na bamoments moko, mobali abinini ke mbongo azozwa eza mokie. Bandeko, bolandanga vraiment très bien. Abi mbongo oyo azozwa eza mokie, abi te nakende kosimba kisi parce que nazwa mbongo ya malonga. Bandeko, papa wana ake kosimba kisi, kosimba kisi asimbi wana mpo akóma na mbongo ebele. Ndenge kaka ndenge ezala, moto soki epa nganga, nganga mpe azengaka mpe oyo aye condition te, apesa mpe bacondition na ye. Papa wana ake epa nganga, ake kozwa mbongo ya kisi. Nganga apesi ye bacondition oyo ya ye, ayebisi, alobi: "Nga na kopesa kisi, eza na problème te mpo kóma na mbongo ebele, mais nga na condition na ngai ezali mwasi no ya ndako bokobotaka na ye mwana te, okobotaka te." Condition mosusu apesi ye: obanda obima na balesbienne, obanda obima na bapédé. Bandeko, tala degré ya condition. Mais papa nazalaki aza marié. Nzambe alalaka te, so mpe diable alalaka te. Mbongo apesi, etala mbongo ebele. Papa nazwi mbongo ebele, asombi mapangu, asombi mituka, tutututu. Ye na mwasi na ye, ndenge ezalaka bolingo, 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 bolingo wana vraiment ezalaki su te. Ndenge na bolingo na mobali ye moko, baposa na ye mobali azosala, apesi nyonso, mais baposa oyo ezali ya chambre, mais mobali andaki kokokisa yango su te. Mobali akomaki koluka kokima mwasi, mobali akomaki na ye kobima na bapédé na balesbienne. Bolingo na bapédé na balesbienne, bayebisaki atake wapi, mobali ana anda kotikala jamais kofina ata jeune fille moko miso, mwasi normal boye miso atikala kofina ye te. Yando kaka bapédé na balesbienne. Condition bapesaki epa nganga yango wana. Ndeko na nga, mwa mobali wana ayo osombela bapédé na lesbienne ndako, lopango ya monene po akoka kosala makambo na ye bien. Asombeli bango mpe lopangu, asombeli bango makambo kaka, bavoiture, makambo vraiment bien. Bazalaki vraiment bien. Azwi ndako wana asombaki wana, lopango wana, atie pédé na lesbienne, bakoma kovanda wana, basi na ye. Basi na ye, mwasi ne mpe ya ndako, me yebaki deya lisolo nike mobali na nga asombi lopango. Tellement mobali aza na lopango, bamapango ebele, moya abeta mpe lisolo eza te, moye mpe aloba eza na ye te, parce que ayebi te aza na mapango na ye deja esili. Sikoyo tonton wana akontinuaka kobima na bapédé na balesbienne, akontinuaka kobima na bapédé na balesbienne. Soki kaka ndenge ezala, mwasi ayesi mobali na bi te: "Papa, nga mpe naza na besoin tobanda kobima." Baye kobima na mwasi na ye. Na nsima kobima na mwasi na ye wana, mwasi aye kokumba zemi. Mwasi na ye akumbi zemi. Mwasi ayebisi mobali nini ke: "Papa, ngai nde naza boye, naa na zemi." Mobali nde alobi: "Ah, oya na zemi? Zemi oza na yango, pourquoi okomi na zemi?" Mobali asali nini? Asiliki. Ayebisi mpe nganga na ye wana zemi. Mobali, mwasi abokoli zemi, abokoli zemi, aye kobota. Na nsima kobota na aye obota mwana kizengi. Bacondition nganga ezosala ti mwana abotami kizengi. Fille na boma telebi: "Ah, ndeni ngai nakumbi zemi na ngai 9 mwana ke ebota mwana kizengi." Mais oyo mobali azosala, mwasi azoyeba yango te. Bandeko, bolandanga bien, mwasi azoyeba eloko mobali azosala te. Ye azomona kaka mobali aza na bambongo na ye ebele tututu, mais nzoka nde mobali deja akenda kosimba ne kisi, akenda teka nde mabota. Mwasi aboti mwana kizengi, azoyeba mpe te kobanda ndenge nini. Bolingo mobali ande kopesa na affection nyonso ezala suite, akoma opesa nde balesbienne, akoma opesa bapédé. Mobali akoma na ye pédé ti eyokóma na moment moko mobali abi te akende kobima na bapédé na basi na ye kua. Sikoyo akende mpe na ndako na ye wana mpe azola bapédé wana. Ayesi bango, abita: "Nga ava nabima na bino, bino fo bosala bolingo bino na bino." Bapédé mibale, ndenge ezalaka mwasi na mobali, bapédé mibale wana, bango mibale ti oyo mobali azalaka, ya mwasi mpe azalaka, azwi bango nyonso. Lesbienne ana ya mwasi na mobali, akangi bango nyonso. Soki ayebisi bango, abi: "Bolala wana." Balongo bango bilamba, ayebisi bango: "Bolala bino moko, banda kopasser rapport sexuel bino moko." Bako mpe kopasser rapport sexuel bango moko, bandi osala basentiment ya bango ya nzoto. Après ntango basilisi, ayebisi bapédé wana: "Sikoyo moko na bino fasa nini akobima na ngai." Moko na bango ayobima na ye. Après nsima ye mpe akomi sikoyo to basilisi epa na ye, bakomi sikoyo ye moko sikoyo akomi kobima na bango basi na ye, akomobima na bapédé na mibale. Asilisaki mpe balesbienne ana mpe balesbienne na ye mpe atikaki bango mitakala, babandi passer rapport sexuel bango na bango. Et après mwasi ayoka ndenge eza kotambola na banzela boye, ayokutana na prophète moko boye. Akutana na prophète moko. Prophète anayebisi, abi: "Mama, naza likambo moko fo nayebisa yo." Ayesi, abi: "Ah, esanga likambo." Abi: "Na besoin na biso likambo." Aboyi te, apesi mpe barendez-vous ya église na bao, baprogramme ya église. Mwasi wana ake mpe église. Prophète ayebisi ye, abi: "Nde eza boye, naomona mabe eza na kati ya ndako na yo." "Ah, mabe na kati ya ndako na ngai?" "O, mabe ezali mpo te mobali na yo aza boye, aza na bakisi." Ka ndenge ezalaka te, mwasi loko aza na confiance ya mobali na ye, abona ye ti abone kondima nini ke mobali wana aza na kisi. Kaka bolingo, bolingo, bolingo pu mwasi asa nini, akomi na deuxième zemi. Na deuxième zemi wana, mobali mpe azocontinuer mpe kobima na balesbienne na ye, na basi na ye. Deuxième zemi wana, ntango akomi nango, ayebisi mobali, abi: "Ah chéri, naza na zemi, kutu eza ya 5 mois." Mobali atomboki: "Pourquoi yoke okokumba zemi? Ngai na biso komema zemi?" Asiliki, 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 aye kokende. Mobali asiliki, abimi, akei na ndako ya nganga kuna. Akei mpo asala makambo na ye, mpo asala nini, kolongola zemi oyo eza na libuma mwasi. Mwasi wana aye kokende na église, ayesi ya prophète: "Tala kuna na ndako, mobali na nga sepe te, nakomi na zemi, mobali na nga asiliki, abandi koloba tutututu." Prophète anayebisi, alobi: "Eza nayebisaki yo nini ke mobali na yo azalaki aa na kisi yango, mobali na yo azolinga na ye makambo ya zemi te." Mwasi wana asali nini? Aye, babandi baprière na prophète, bandi baprière, bandi baprière, bandi baprière kuna. Mobali aza na ndako ya nganga, baprière, baprière, baprière. Kake ya moto ya Nzambe ekinti, ezikisi mobali na elongi, ezikisi mobali na elongi, epesi mobali lokola trouble na motu. Mais na se ya trouble wana, mobali abimaka ne mpe kaka na bapédé na ye, na balesbienne na ye, ti ekóma na moment moko boye, balesbienne wana na pédé babandi bayebisi mobali, babini ke pesa biso buku ya lopango na biso, parce que tokomi omona déjà okomi na baretour na motu na yo. Abi: "Ah ok, naopesa mais napesa bino buku ya lopango te, nazopesa bino mbongo, tellement naza na mbongo na nga ebele, naopesa bino mbongo." Mobali azwi, tala mama na mbongo, apesi lesbienne, apesi bapédé, asi bango, abi: "Bozwa mbongo yango oyo, boke osala bavie na bino." Après mobali aza akei, balesbienne wana na bapédé balingi bule, babi: "Faut tokoluka mwasi ya mobali oyo ya biso, tokende kobimisa bavérité nyonso, tokende koloba nyonso." Basi baye okende koluka, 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 bakokutana mpe na mwasi yango, badi obetele histoire ndenge ezalaka: mobali na yo asomba lopangu mpo na biso tobanda kovanda, kuta abimaka na biso bapédé, abima mpe na balesbienne oyo ozomona. Mwasi tellement azalaki na zemi, esali ye vertige. Nouvelle wana esali ye bien te, message wana esali ye bien te. Mwasi aye kopiquer crise, akwei, baye komeme na hôpital. To bamemi na hôpital kuna, mama wana vraiment conscience ntango ezongi, azokoka te, akoka te. Abi: "Mobali oyo nalalaka na ye na ndako, mobali oyo nalamukaka na ye mbeto moko kaka, tata oyo nde moto aki abima na bino, abima na bapédé na balesbienne." Abi: "Ah, pourquoi eloko ezosala ya mabe boye? Mobali na nga vraiment balanga yango nde olinga nga nabota te, boye boye boye." Abandi koraisonner ndenge nyonso mobali nde abandaki kosala. Pasteur abandi bamoko kote ya sœur, opesi bacourage, zala makasi, boye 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 boye. Mobali aye koya na ndako, abandi kotémoigner epa mwasi. Ntango abandi kotémoigner, abi: "Te chéri, nazalaki na ngai na mbongo, mais mbongo wana namonaki yango ezalaki mokie, eyaki kosenga kutu naki kozwa mbongo ebele, nakoma na mbongo ebele. Nakei epa nganga, apesi nga mbongo, nasombi mapangu, nasombi boye, parce que mpo oyo ozala à l'aise, mais na condition moko babisi nga nabota te. Mais ntango okoma kokumba zemi nanga moko, kutu ebandaki kokamwisa ngai na ndenge obotaki mwana na kizengi, na ndenge mpoza na zemi boye, na menace zemi wana ti baprière na yo yango eye kobeta nga boye, mais nazokufa na ngai, naosala nini? Nazokende, asali yo mabe ebele, Nzambe alimbisa ngai boye." Ah. Mobali abandi kosenga bolimbisi ya nganga wana ye kobimela ye. Ntango nganga abimeli ye boye, ayobeta ye mbata ya bango ya mabe bamoko pu, mobali asali nini? Akufi. Mobali azwi, akufi. Bandeko, kozwa kisi eya mabe te, mais yebaka ntango ozokende kozwa kisi, histoire na yo mpe na nsima ezozela yo, parce que ndeko mobali amonaki richesse oyo ye soki azwi, akozala toujours na bomoi, akozala toujours en vie. Nzoka nde ezali azoyeba te, azozwa, azokabola vie na ye katikati. Ye azwi mbongo, lelo ememi ye wapi? Ememi na liwa. Mbongo eza na suka te ya ye. Ntango ozozwa oyo ya yo anikie, sepela nango, parce que Nzambe aopambola yo, azopesa yo. Kolinga te ezalaka ya ebele. Soki ozwi ebele, okumisi Nzambe, koenvier te. Ndeko mobali soki enviaki yango, ememeli ye na su, yango ememeli ye lelo na liwa, yango ememeli ye na liwa. Tala sikoyo, yo mpe ndeko mwasi, ntango basala Nzambe bazoloba prophétie na bango, baobimisela yo, faut ozala na matoi mpe faut oyeba mpe kondima. Prophétie nyonso te eza ya koboya, faut kondima prophétie. Yo ozwi, oboyi prophétie, oboti mwana, mwana wana abotami kizengi ya mibale, ti oyo oyeba moko oyo kondima. Ntango omoni bapédé na balesbienne bayo koya, tala degré ya condition okoma: obima na bapédé, obima na balesbienne, mais oza na mwasi no na kati ya ndako. Mwasi na ndako oyokaka esusu bien te, parce que babisaki onika kobima na mwasi normal te, ebimaka na balesbienne na bapédé. Yo mobali olingi babanda bapasser no rapport sexuel na nsima, pourquoi? Mpo na nini? Mpo na nini? Tala ndeko mobali wana esika ekomeli ye, tala sort na ye oyo alukaki yango wana azwi. So boza na besoin baconseil, so boza na besoin makambo ebele, bamama pasteur bazali. Papa, soki oza na besoin okóma na mbongo ebele, sambela, Nzambe akopesa yo mbongo, Nzambe akopambola yo. Ingi oloba te kaka na kisi, ingi oloba te kaka na kisi. Eza conseil, eza na moto nyonso, ezala ta nga, ezala ta yo. Esala vraiment bamakanisi wana, bapensées mabe, bandeko na nga, tolongola. Merci vraiment na mon boss, merci vraiment na mama na nga, mama Nana Efie, mama oyo azosepelisa motema Benedicte. Babi joyeux, joyeux, joyeux anniversaire na bana na ngai Nata Matondo Ilonga, joyeux anniversaire, joyeux anniversaire susu na bébé Lina. Babi bébé Lina Matondo Luzolo, joyeux anniversaire. Babi bana na ngai, napesi bino vraiment ba joyeux anniversaire ya bino moko. Yango wana mbotama elamu na mama Bénédicte Ilonga la Cerci dans les bons quoi. Tos'abonner, tos'abonner, ekosala bien. Maître Njube Maréchal na partie ya France, napesi yo mbote esika ozali. Napesi mbote na ngai na mère Eve, bami mère Herveline, mère Herveline, maman na nga, napesi yo mbote à partir ya France. Napesi motu nyonso oyo alinga nga na Canada, mama Élise Mabiala, napesi yo mbote. Linda Kitata, napesi bino nyonso mbote vraiment oyo bino bolingaka vraiment Bénédicte Ilonga la Cerci. Nabosani te na leki na nga Dorcas, babi mwasi kitoko, tala Ilonga Dorcas, babi mwasi kitoko, napesi ye mbote. Na motu nyonso oyo alingaka émission ya Bénédicte Ilonga, tos'abonner, tos'abonner vraiment, ekosalanga bien. Bacommentaire na bino mpe esalanga vraiment bien. Bai na bino. Nana Efie asungaka badémunis, Nana Efie esungaka kolemba te kotika, Nana Efie motema malamu e. Bos'abonner trop na, bos'abonner trop e. Na planète Nana Efi. Bos'abonner trop e. Na planète Nana Efi. Bos'abonner trop e.